De vie par rapport ya ba musiciens oyo bobenga JB Mpiana, Papa Chéri, Mbwa Tatu. Dis monsieur, que ça soit la dernière fois otinda message na numéro oyo. Oublie ce numéro, c'est pas le numéro du bureau de BCBG et tu dois faire attention et savoir à qui tu parles. Et moi personnellement, je te dis, je n'ai même pas besoin que tu sois un fan de BCBG. Je n'ai même pas besoin que tu défends ma musique ou de me défendre. Que ça soit la dernière fois. Va là où les gens sortent des albums. Laisse-nous qu'on sort un album ou pas, ça ne te regarde pas. Que ça soit la dernière fois que tu m'envoies un message. Tu comprends Que ça soit la dernière fois. Je te connais même pas, j'ai pas besoin de te connaître et je mérite jamais même te connaître. JB Mpiana mpona nini akotenir ba propos ya boye epa ba fan na ye moto adéclare abi on défend, on a beaucoup défendu sur BCBG to défendre trop tozela album bas de match si ya eza un problème financier boyebisa biso ata biso bafan na BCBG tobimisa bambongo to malgré aleki na JB na mbongo te mpo JB aza patron. Alors ye alobi toza na posa album bas de match ebima. Papa Chéri, pourquoi kotenir bapropos ya boye epa bafan na ye? Mesdames et messieurs, bonjour. Je suis très heureuse de vous présenter cette très belle émission. C'est bien votre servante divine, vous la diva que vous aimez toujours. Je tiens à vous dire bonjour parce que vous êtes plus nombreux devant vos téléphones, devant vos tablettes en train de me suivre. Je dis bonjour à mon boss, à mon patron de la nation. Hey, Yene Makambo. Et sans oublier Pichu Mangaya. Hein? Je te dis bonjour là où tu es. Et je dis bonjour à mon coordonnateur, Amand Poyo. En même temps, il est mon cameraman, hein, garçon slim. Merci à toi, bonjour. Et je dis bonjour à Jean-Willy de London. Hey, you know makambo, you know makambo. Donc, yo, femme ici. En tout cas, bonjour à toi et bonjour à Ya Willy Mouché, Nicolas Mboka, mon vieux perso. Eh, yo Zara yanga moko. Merci. Bonjour à toi et je dis bonjour à toutes mes fans. Hein. Je vous salue, je fais de gros bisous là où vous êtes. Et aujourd'hui, je suis avec mon invité du jour. Herman, si tu veux déjà prendre mon invité, je suis avec Mosaka. Eh, Mosaka du BCBG, le porte-parole qu'il faut, qu'il fallait. Et on va parler du BCBG. En tout cas, ma question, c'est votre na tuna bino na rotuna. Na rotuna. Leader atonda aspect quoi. Leader atonda, tiens micro kimisi micro point. Eh, toi la problème là maman. Eh, leader atonda aspect. Eh, le beau gars de tous les leaders quoi. Donc leader abaza te na Congo depuis Congo ça menti kodaye au nom de Jésus quoi. Mutaliki na kolata aza te. Zwa zwa chachi, zwa chachi. Mutaliki na kolata te, zwa Yamamoto. Ah, leader à double traction. Donc aza danger na Japon, a danger na classique. Parti etinda biso baporte parole na ye mpe tovivre bavieux nozwa porte parole. Donc ala bar na salon otala mpena te va 2500 makwara ya stade de martyr amela bapêche brite. Mama naservi mpe tokoza biso nakomelanga moti nakoya faut na être gentil babi la galanterie oblige. Mama sa mwaki 21 moke, mama so ya moluba mwaki 21 moke taka nakoma taka kala te député makambo na otika nango kala te. Bonjour. Nzambe, Nzambe. Mosaka, bonjour. Divine ya Nzambe, Divine Kumbu ya Nzambe, ya Nzambe. Mosaka, bonjour. Bonjour Divine Kumbu. Mvulu. Mvulu, oh, excusez-moi, lapsus linguae, lapsus linguae, lapsus linguae, mama yango, po vero na somba na chambre po muyibi so ayibi on place déposer on ta lukaka ngamo. Mosaka, boni. Mosaka, boni. Oyibi yango déposer na tala. Mosaka, ozobanga baquestion na nga to nini? Po nga nazobandi nangi na bando nangi na démarre na banda baquestion na nga. Mosaka, olingi te likambo nini? Mwa ambiance émission so na tala président na ngai papa chéri nde na mwa bambiance wana. C'est bon, bonjour chéri, boni. Ça va, Mosaka? Mwa pêche brite na ngai, mwa pêche brite na ntongo boye. Mosaka, boni santé? Carré na pepele na ndenge moke te quoi, pepele na ndenge moke te. 21 ans ya boulot, succès sur succès, nakatanaka te. Unité de mesure ya presse congolaise oyo to alobaka leader na bino ye katanaka te, nasilaka te. Papa chéri leader ota banduliste kota presse ya koloba ngai soki olingi kotiki kaka oyemba olingi oloba leader na bino ye unité de mesure moto bafinga koleke aza te, succès succès nasilaka te, nalekeli bango na esprit eh, à la Zidane, à la Cristiano. Tika eloko na succès, totala yo trois fois Ligue des champions. Cristiano atiki, Zidane atiki, Mosaka mpe atiki papa chéri na succès. Ye akoma ne député, bato bakimia Mosaka etenetesi na succès ya Nzambe. Bakomolandaka déjà, bakomoya déjà Mosaka. Boni basango ya BCBG? Carré natala naza caméléon, natala mpo na ngai ya boulot, mpo babi pré campagne bakokanga yo, bako kodécaler yo mpe na kota na liste ya masolo. Donc nabeta na masolo ya BCBG. BCBG kitoko, orchestre ebetaka biso lokola biso na Congo oyo ezala te, eza te, kozalaka pe te. Totei Baguine, toya boye deux fois te, tokitaka na Kine, memaka trop. Tala baconcert babengisi bengisi biso. Papa chéri tofungola kermesse mpe aloka alpha mpe omega ya bakermesse. Kobeta no, faut beta na katikati so na libandele mona bato ya kermesse bandoyina inomi na nzela, na kati ya bakare na bango so badisque no te na nzela, bakofingo ye mutaka alpha mpe omega ya bakermesse mpe pesa. Soki abeti pai koze, tokende beta, okotia no mpe prix ya likolo na kontaki te. Tika ya bacongolais babiboyaboya, mais musique okobeta na bilengi. Papa chéri akotikela kuna, tobengaka, tobetaka yango eloko ya mabe, faut kanga zolo, bakangi batekanga zolo. Donc bref, otala na babandana tobeti ti 6 heures, bamare bakomoteka ti masanga moto, ti masanga moto. Tokende na Lemba ndenge mo, tokende fiki ndenge batika ti masanga moto oyo akomi ya kazi mpo papa chéri ayaki. Nabisa yango, soki concert ebongika, papa chéri aza ata tsamba mama tiango, soki masanga ekoki, omota longwela tya okoteka deux fois te na bino. Leader abongo ana club ya kermesse, ye moto aleki nano namona ye te. Nayebi mama musique makasi mpo nga naza baporte parole, baporte parole kaka te, nga porte parole parolier. Donc nakomela bamusicien banzembo, nayebi mama musique makasi. Donc apart bamusicien, nga nayebi mama musique, nayebi mama musique ndenge mona bamusicien. Donc ndenge mo chanteur akala, nga ntango nayemba na Suzuki, bawili bula, bamusicien toyemba na bango, chanter biso to bachanteur. Donc aza multifacette, bocomprendre face nanga kala te. Saka album Bas de match ebima quand? Tolembi. Tozela mpe. Batuna Jésus question: Jésus, yo baoza Nzambe, jour la fin du monde ya mokoni? Ase bango: même moi qui vous parle, je connais ni l'heure ni date, sauf tata na nga likolo moto ayebi. Nga mpe na korépondre nga ndenge Jésus alobaka. Moto apesaka date ya album ebima komini papa chéri Binadama, mon leader. Nga napesi te, nga aza pompe na pompe. Bino obengaka robinet, mai eutaka na robinet te, il faut euta régie des atindela yango robinet. Soki régie des atindi te, régie des atindi te, eno fongola robinet na mino, mai ebimi nango te, esalaka te. Papa chéri atindi te. Soki abinanga Mosaka aloba te jour na oloba na mbona kosa bato, bato babike Bas de match esila. Muna moto aza na ndenge na ye, asalaka makambo na ye. Mosusu bana bilamba feti, mosusu neti nga azalaka na bilamba feti te, nazalaka chaque jour. Bato mosusu baza bongo. Biso tomonaka kolinga mutu, faut sala yango chaque jour, c'est quotidien mpo ekoma neti okomisa hebdomadaire, ekoma biloko basemestriel, baannuel. Non, c'est quotidien, faut chaque jour nazoya chaque concert tobetaka nzembo ya Bas de match. Papa chéri achérisaka bato chaque jour banzembo na biso. Moi, petite incursion ya banzembo na biso, tofrolaka d'une manière rotative na banzembo na biso, bato basepelaka na papa chéri. Tosala baplein bilongo yango ya sika ezoya, bafanatique ya baorchestre tout bazoya chez biso. Onga nayebi, d'après ma conscience, nayebi ke soki Divina, Divine Mvulu, bopesi ye soso na fufu, ale bomoni Divine ato abimi wana, ake so basolipa na mateka, aseka atondi te. Alors to tozomona bafanatique, baprésident ya baorchestre mosusu, toyokaka bato balandaka baministère baorchestre mosusu, tozomona wana baconcert nyonso ya papa chéri ezoloba ni papa okende pa bayalaka, bayaka satisfait te, bakoma satisfait papa chéri. Ozomona, donc toza na l'aise, tozosepelisa public na biso. Crème couche ya Kongo biso toza nango, tozobeta, tozobeta danger. Peut-être so Ibrator amekaki kaka kombo Ibrator Mpiana, amoni makambo na ye. Ngai na ye concert, nasi papa chéri, ngai prêtre oyo yoka moto azobeta te, abi ndenge ngai présent showbase esandi, bato babimi libanda, place eza susu te. Et puis port ya Matadi libanda, tala bacamion ya kitoko kitoko. Ibrator Mpiana akota vraiment démonstration diarrhée verbale, de diarrhée de la de la de de ya dollar quoi, hein. Mosaka. Mosaka apesa ntango amate Ibrator 3000 nelongi. Ntango amati deuxième fois, abandi obamba bamisien to Ibrator mbongo 100 dollar na misien yaka test, akima oyo ayaki na podium, azwaki na installateur okende kobenda senga tala bilene bango bomoti. Binada parce que moto abetaka te ta bambongo abongo atambolaka nango alaka ne nango kaka lelo leader aza na 20 jeep char automobile etonda mpo mpo ndeko otaka 36 voiture 20 jeep na Congo ye kaka puis parcelle mwa leader eleki ye na kitoko eza te d'après nde tomonelaka babimisio na batv ebele basala émission na bacuisine. Je dis bonjour, hein, bonjour, un grand merci, un grand bonjour à mon boss. Mosaka azokumisa boss nanga mpe fana kumisa boss nanga de la nation. Balobi yo nde de la nation. Porte parole ebele. En tout cas, yo nde. Bomela koyit. Bon. Bobi yo nde makambo. En tout cas, je te dis merci à mon boss. Je dis merci à Pichu Mangaya, un garçon slim. Ya Willy Mouchen, tête de nai maboko bon. Tête de nai maboko bon. Babi yonde maboko bon bon. Donc l'homme a 26 parcelles. Ah, yonde tembe. 22 parcelles c'est immeuble. Blanchard Moussa. Nazwaka dimi ya koma Maboko Bank. Maboko Bank mwa fois bimba babwaka bwaka ane elo te afutela ane. Maboko Bank ya tête de nai. Ah, omoni mpo rappeler bango tete nde Maboko Bank, bato bacomprendre te. Nazwaka dimi ya koma ya Maboko Bank. Pourquoi babengaki Maboko Bank? Babengaki Maboko Bank parce que maboko nde etangaka mbongo ava banke. Mona banque bakozwa réseau, lakisa carte électeur, ozela banani. Tomoni komona awa te, mbongo na permis te, oza banque yaka na carte électeur. Yeka soko koti na nuit range, tole bakare na kitoko kitoko alaka nango wana bokabwani. Tete nde maboko bango tosala mariage coutumier na Champs-Élysées na Rachel Futa na Champs-Élysées. Mosaka. Pai bajoueur ya France bakende kolobi kocélébrer coupe na bango, ye asalaki mariage coutumier wana. Taka ndenge adimine Champs-Élysées coutumier wana, apesi valeur ya Kinshasa religieux oyo ala. Mosaka, est ce que ozoyoka makambo oyo ezoleka na Congo? Nalakisa yo nde olakisaka ngai ya ezalaki nani oyo, Van Damme, Jean-Claude Van Damme. Maradona. Nalakisa yo mpo ngai naza preuve à l'appui. Biloko ya boye, papa cher. Monsieur, que ça soit la dernière fois otinda message na numéro oyo. Oublie ces numéros, c'est pas le numéro du bureau de BCBG et tu dois faire attention et savoir à qui tu parles. Et moi, personnellement, je te dis, je n'ai même pas besoin que tu sois un fan de BCBG. Je n'ai même pas besoin que tu défends ma musique ou de me défendre. Que ça soit la dernière fois. Va là où les gens sortent des albums. Laisse-nous, qu'on sort un album ou pas, ça ne te regarde pas. Que ça soit la dernière fois que tu m'envoies un message. Tu comprends? Que ça soit la dernière fois. Je te connais même pas, je n'ai pas besoin de te connaître et je ne mérite jamais même te connaître. JB Mpiana, mpona nini akotenir bapropos ya boye epa bafan na ye? Moto adéclare abi on défend, on a beaucoup défendu sur BCBG, to défendre trop, tozela album bas de match. Si ya eza un problème financier, boyebisa biso, ata babiso bafan na BCBG tomisa bambongo to malgré aleki na JB na mbongo te, mpo JB aza patron. Alors ye alobi toza na posa album bas de match ebima. Papa chéri, pourquoi kotenir bapropos ya boye epa bafan na ye? Bafan te. Bafan na ye. Bafan na ye. Komona Thierry Maboso, tanga kombo bafan te, komona Thierry Maboso afanatique ya BCBG te. Tala film ya banigérien, tala film bayekanga yo, yobi ngai te. Mosaka moto atindanga, mosaka mosaka atindaka totala. Benga mosaka, bokutana bango babatami na nsima, obenga mpe tokutani. Ntango nakopesa eloko wana bakangi ngai, c'est ça. Ya asali afanatique ya Bill Clinton, ayebiki bato ya Bill Clinton bazoluka succès na nsima papa chéri. Alors ye mpe fa profiter bongo, abimi neti fanatique ya papa chéri. Non, fanatique ya papa chéri te. Biso na fanatique comme Chéri Maboso te, te toakane te. Bana ta poto bayebi ye, moto abwakaki Bill, afanatique ya Bill Clinton, afanatique na biso te. So fanatique na songai na biso, alongwa na ye, afanatique na biso te. Aluki asala buzz, asali buzz na ye. Yoka ma papa chéri asiliki. Non, ah, motu te. Soki natangela moto aleka papa chéri asilika, Jésus Christ de Nazareth azoincarne divinité na église, azwa film abola bapigeon te, abeta bato te. Soki bato bakima kosambela mpo Jésus abotaka bato, bato film te. Ye kaka Jésus te, aza kaka Jésus, mais parce que ils ont touché là où ils ne pouvaient pas toucher. Ye atouché mpe batouchaka te, akokende na leader direct. Bongo te, aza nani? Non, ah, nani? Non, tofingaka président de la République na TV te, tolobaka n'importe quoi na TV, mais motu moko azwa téléphone natindela président de la République message aza te. Ntango ose baoexpliquer. Je te bloque. Taka akoma je te bloque. Lelo ekangi natali petit nanga mo bo master nanga, mais petit nanga asila succès bo sankara de kunta epasali yango. Ah? Petit nanga mo master nanga asila succès bo. Asengaki nga takoma directeur ya campagne na ngai, mais CV nde ezobome bileta ya troisième premier kamta ye na ngai. Mais yo ozocomplike nga sikoyo, ese bako non non yaya vie na nga mosaka yebi kaka na troisième premier wana salongo nayiba soso, ayiba soso mese na bango ya mwasi soso nabwaka bamaki ah ya meta lakela ye sikoyo. Mais ya ti sola na seven sola na ike na chambre na so ndinga signaki te directeur ya campagne, directeur ya campagne na ngai Sankara. Sankara so bana Kilimani, Sankara so batekela mpona banda bakoma ya Kitambo, bana Kilimani, bana Kitambo na kote kuna ya Kilimani. Camarade nanga Sankara dekuta nanga mosaka, tika kosala boye, obimi ozwi soko ke boye, Zidane ake, Cristiano ake, yo bozotika te etene te kolala moto amataka biso etene. So nalobi totumboli bino, yo ozongisaka, esalaka biso bien. Soki ozokende boye, nana kobunda, nana kobunda zuzu nga bino. Ngai nasalela Zidane, ngai nasalela Cristiano, Jésus mpe akende na succès. Jésus akende na succès, asala 33 ans pamba. Jésus, ngai nakende nanga lokola Zidane, nakende nanga lokola Jésus, nakende lokola Cristiano, natiki okesa na succès, na succès. Taka j'étais bloqué, kangi masolo. Sanga mpa na présidente. Bino bopréféré na bino bosepeli na Sankara dekuta na présidente ape na bato akodonke mpe bato masolo mosusu ya bato mosusu asala seka ya mokulu pwani. Soki olandi mokulu te, mama, okosala succès te soki olandi mokulu te. Tu es qui, toi? D'ailleurs, je te bloque. Mais oui, ngiye kuta papa chéri kuta bloqué nga. Nasomba goma bachinois, so nalingi te na efface na vie na nga. Goma chinois, bachinois bateka goma na tiobi na bolo na mono lisusu to okufi bango te. Ye kutu je te bloque, moi je t'efface. Oui, nakipaka bango susu te na bu mbote kozela bonjour bonsoir te, esili nango. Ton point de vue par rapport ya bamusicien oyo bobenga JB Mpiana, Papa Chéri, Mbwa Tatu? Eza kaka bon, nga ta nalobaka yango, bino babalola yango. Sikoyo bango balobi ti bato tu bayoki, bato tu batali, bato tu bayoki, bato tu batali. Sankara afingi nga na TV, afingi leader na nga na TV. Nabisaki Dr Pichu Mozungu na toki na discussion moko dimanche na Karibu, nga na Dr Pichu Mozungu na Manda Chante. Toso Manda Chante amna mpe kolanda badébat na biso. Yes, tosali décision te ya président, mais tozosala décision na Dr Pichu Mozungu. Manda Chante azalaki kuna. Problème, nga na mema ngambo na Wenge Maison Mère mpona bakaka papa chéri ayaki président ya Werrason. Problème, nga na mema ngambo, nayebisaka bango bie boexpliquer soki Wenge kala yaki lokuta mpona bekesi ezalaki Wera président ezalaki nani. Mokili eyebi, mais yobi ke président kala Wenge binadama ti yo ngambo nga na mema na maison. Mais docteur binanga non, bongo wana eswaka biso kokobetaka yango te. Do bana eloko eswaka bango koloba nakosa nini. Nga na baprésente nga bongo, toza na Congo, bato baza bandimaka président na biso te, baza te. Bato ba UDPS bakoma te, baboyaka te, mais nde baza na président na bango nani. Bomata bokita, président na bino Joseph Kabila kaka boye te. Olinge olinge te, osilo tozovivre na époque na ye, ye président na yo. Eza loge ata oza Congolais, donc ngambo noko mpo oza Congolais, ata ozoya te, soki ozondimaka ozaka Congolais, président na biso oyo kaka kozala na pouvoir, c'est comme ça. Nazoyamba na mama babengaki papa président, mama Wenge, papa nango yaki papa chéri. Bacontrat mutanda kosigne, makambo tu ezosigne, ye président. Eza bongo. Ngambo nga na mema na maison mère yango wana, ebisaki Docteur Pichu Mozungu, ngambo nga na mema yango wana. Mais c'est normal. Donc soki tobake non, bagrade tout lelo ya maison mère eza nango lokuta, parce que bino bobi kuna grade yaka nango, soki moto alongwe, grade echangeaka. Donc soki eza nango balukuta, nga bikakola aza chef d'orchestre, donc un jour papi kakola chef d'orchestre te. Non, papa chakaki président ya bato tu bangi na Wenge. Un point ekosala nini po aza niso président na bango te? Alaki président bango, histoire bachangeaka yango te. Kasi vu bakufa te mingi, tomona ye te, mais tobikaki président mboko. Nga namona Lumumba te, mais nayebikaki premier ministre ya mboka oyo. Namona Jésus te, nayebikaki mokonzi na mboka. Mokonzi fongi akufa, tikaka pouvoir. Papa chéri ni président ya Wenge, adirige Wenge na nyonso, qu'on le veuille ou pas, etikala bongo. Ngambo nga na mema na maison mère yango wana. Nazoya yango moni Masala Sankara amanke nga respect, amanke mpe leader na nga respect. Mais soki na maison mère na bafanatique ya maison mère bamoni te, ta bafanatique ya basi bamatini nga mosaka loko okende kota ya politique, tozo regretter makambo oyo nana otelemi nango. Omona sikoyo awa asali boye, banati lokole, bato babengaka ngai mpoli, oyo nyonso tu babengaka ngai bempoli. Nani asikotaka so makambo bajazz, soki avuvu na bino bakeni soki mizembe, bato to bamona ngai mpoli so bakeni makizembe, so oyo bamona ngai so na répondre na bimi faux. Yango ngai atangi bakombo na bango awa. Sankara asali boye lelo, 40e jour, batindelaki ngai babiloko wana. Nazeli moto arépondre, asali émission, moto asali moni bato tu. Donc na comprendre bolinga bafinga biso, mais nakozongisa ti. Nakozongisa te parce que histoire bachangeaka yango te. Et puis nakopesa motu gazi te, nakotikela motu tan te, nazongisa mpo ebaloba. Nakozongisa te, nakozongisa te, nakokipe mpe te mpo histoire echange te. Awa bafingi tatu mbwa mosu, ayebi bafingi nani. Toyoki yango, batindeli biso, toyoki yango, batindeli biso. Sikoyo bato oyo bamonaka bango bafingaka te, barépondre omingi moto aya mpenza keno mwa kuna ntanga bakomisi te mpona kofula bango. Nakobetelo a balobi bongo, nga biso nga alobi biso na bino azongisa. Nga na namona moto akosala nga guerre na ma musique oyo te. Na namona moto akosala nga guerre na ma musique te. Mais omi babunda nanga 14 personnes, na gagné bango nga moko, y compris na Sankara. Akomisa ye poli, asenga bapardon na musicien. Nakomisa ye bango, nakomisa bango poli, 14 personnes, nga moko nabunda na balatino, nalia bango. Nga polaka guerre te, po soki napesa Nzambe, Nzambe abala ngaka. Soki batumboli mpa osalaka, onogani yango. Mais makambo nangi mpa nakomeli na makambo nazongi nasala, nakoka yango susu te. Donc gloire, bonne chance na bino. Bozofinga orchestre na biso, na nga na leader na nga, boganye na bino. Mais bino mo boyebi ke boganye te, boyebi ke oyo anani. Nga tamusaka mboka, Sankara leka na TV te. Ono yalaka toyokana botinga, toyokana na guerre, guerre bitubeka na contrat. So betinga mbata, nazosa mbata. So betinga mbata, nakoba mo molangi te. Toyokana bote, mosaka memaka makambo makasi trop. Omoni, donc elobi ndenge aza parolier, tokoloba no ndenge moko te. Eza lokola na tete nde na bar na boîte, ese tokomisa, ese tomeme poche biso na ndenge moko mpaka na kosenga ata so bouteille moko te. Bos tete nde maboko banque, kasi akosenga bacarton to champagne atika bango te. Donc tokokani te. Piaka nde tanso yango nginda na nga, bapiaka papa chéri amona konginda na nga. Donc po mukulu akomona nete piaka, tanso amona aza na 1 million, amoni piaka. Donc nga biso 1 million, donc mambo esili. Mosaka. Donc oyo afingi, bafinga na bango. Mais tokokanisa so bafingi, bapaye sozacom, bapaye mpe sozacom te. So oyo bafingi wana, lobi sosima. Nani aza na Sankara natiki bina bafinga. Sankara aza na problème. Bosepeli, bosepeli na Sankara aza na problème no te, mpo alobi obundi trop mpe na mamba BCBG, obundi trop, basomela ata jeep mpo babi mutuka, babi mutuka otamona yango, otamona ist ist ekomi couleur, ekomi couleur ya jaune, couleur ya mosaka. Donc namona nga, namona moto acomplexe neti masana te, complexe puis arevisa mpenzaki maison me bapato bapiaker. Abi moto asengelaka papa chéri, ok, États-Unis. Mais bon, sikoyo asengeli, moto asengeli asomba lupango, fa asengela mpe nasomba mapango nde nasomba mapango, ye asombaka te. Donc mpe nasengeli asomba mapango te pa Wera. Nga mpe nasengeli pa nga ye omoni osomba mapango te, nga nasengeli pa Wera osomba mapango te. Nga tokosala bongo ya baventure ya bomwana, eza manque, aza na bout d'argument, ayebi lo te. Nayebisa ye ndenge ye aloba soki na BCBG mbata mitendi akenda te. Nga monaka na gwa mpo namona eloko. Napesi chemise ya Wera mbote, napesi basani ya Wera mbote, nga napesi pasteur JB mbote, JB papa chéri atio na lise oke Gabon. Ha biso fo yeba koloba mo te. Toyaka de maison me bakoma 14, nazoya bamaison me baporte parole bakoma 14, nakotangelo bango. Biso toyaka de elobela bino eloko te. Yo na nani? Ngaka na Joroit, nakosi bango ntango koma ndeko na nga. Ngaka na Roger Ngandu ti nga na Roger Ngandu. Donc mpaki na suspension, nasala yango nga moko. Nga mpe naki na suspension mpe asala yango ye moko. Biso obangaka te, toyaka deux, mais toala maison mère mpo babanga premier porte parole wana, bangi otange te. Aza oyo abanda bulo kuna, premier porte parole batangaki te. Wana en États-Unis, Didier Dimenene, un gars qui passait à la télé avec un bon français là. Maintenant aza natikaki na États-Unis, tozosola Didier Dimenene mpe so ye nzambe na basankara. Didier, mettons na 21 surtout na boulot. Didier Dimenene, Rojani wa Bamerando, Sankara de Kunta, King Tekila, Gilles Jean, Gilles akomaka pa Ferre, akoma mpe directeur ya cabinet Ferre. Jean, fille moko ya mwasi aki anda koloba esili, Charlie Balaka, esili, Papi le Prince, Dadi Moula, 10 hein, 11, c'était philosophe petit mwa moke akoma pa brigade Tarbati. Bazwi père moko boye, bayaka nde na vie moni, baumelaka te, bayaka nde na proverbe. Nzoka ndenge na deux proverbe batiaki nde mission nanga na ipe nakimaka ngai na 8000 proverbe eyaki na deux akasi bitumba esila noki radio mpe ngoya 3 heures de temps balukaki esu bakenda libela père wana, Piroger. Otangi déjà, c'est bon. Naotangelo. Bato nga nayebi ba porte parole ya maison mère sediko mais biso kaka nga na Roger Ngano, ngaka na Roger Ngano. Osaka mpona nini bino? Bokolakisa yo elexi nini? Elexi ke toyebi bulo na ndenge moko ya moke te. Nga mosusu nango obeta na ngango te mpo esala neti bafo si tokomotika makambo toluka bavoi parce que batutu ya maison mère na kitambo bavote nga biso mais obligé na mwana wenge ti bavote na mwana wenge ye na reno basoso so bana biso soso ayaka bozwa soso mo boye neti neti conseil mo babetaka batiaka balobelaka mpe to babeta na intercontinental ya 3 jours. Omona motema malamu ya leader na biso. Mosaka, mpona nini, mpona nini, Mosaka? Campagne ya concert wana pendant un mois tosalaka émission na baking tekela biso tupai moko na ba oyo ya poto masa na ngai ya poto makambo mpe koma mwa mbulu na ye moto ya maison mère wana atiaka tenti na nebo neti moto ya film ya Charlot boye nani azobi kaka ne ye aza moto asala azwa bula ne yanki pui yanki mpui. Tosala yango miso un mois mpo tofula concert wana yanki mpui basankara un mois tosalaka émission pai moko. Et puis ngai nayebisi bango, ngai nayebisa bango ngai boyebisa président ndenge ati papa chéri na troisième jour. Premier jour aolupe poyaki papa oyo barogaroga premier jour, bato aroga bakoya deuxième jour, papa oyo bakoya troisième jour nde akosala plein po mokanga mbongo bazela mokolo mokolo akobeta po moni ye na mokolo eza événement. Babi na président mpe ayoki yango, azongisi mokolo na premier jour. Ngai nasenga eza makasi eloko oyo, eloko nasala oyo eza moke te. Ngai nasenga nayesa bayebisa président Wera ndenge mpo programme ebandaki premier jour rogaroga, deuxième jour papa Wemba, troisième jour mokolo. Ngabi te, bazongisa binadama na premier jour parce que soki abeti bato to bakobomba mbongo, bazela kaka événement eye na nsone babeta podium moko nde babinanga te. Ekomi mpe bongo, président mpe ayokaki, atiango papa chéri na premier jour. Premier jour bazwa conseil, conseil wana ekotisa premier jour soki 36 000 dollars, deuxième jour soki 18 000, troisième jour soki 14 000. Ekota mama na mbongo ndule wana mpo papa chéri abetaki premier jour. Ngai na ya mpunta liboso, président yango azotunaka ngai mosaka ndeni ndeni binadamanga bi azoya ndeni binadamanga bi azoya na vestiaire. Ngai nazoyebisa président Wera, ngai omosaka kaka ngai na ya moto ya liboso batuna président koyebisa ye. Nalingaka président na ngai mingi, nalingaka baprésident na ngai mingi nyonso. On est presque à la fin de notre émission, mais je veux je voulais je voulais te poser, non mais là Mosaka, non non, concentré na boulot. Mosaka, mpona nini bino bokomisa Mosaka? Mosaka, yoka na question na mpo nosala boye ko. Mosaka, ozobanga, obanga, obanga, obanga question, obanga Sankara oyo. Obike, obike babundi ku 14 babeti bango bongo ye moko. Basankara bana espoir ya bacroître bacroatie wana match esilaki nango aye retard. Si France tozwa ecoupe te ya ye ebeta match emo bitima boye 14 bopoli bosiko ye emo na ye retard alobi te si akendaki na ye match eza susu te. Mapata balingaka Blanchard, arrête papa chéri akangi Blanchard, arrête. Mosaka. Poli bamodi bayoka mama na bango te. Mama na bango apekisi biso, biso oyoki etaki mama ya biso nyonso awenge ye baozoyoka mere te. Mapata bayoka te, bana poli yiba verre nakanga yo na balabala kozanga mpesa otyango verre girafe trop de koesaka alingi masanga fo na batie elinga léopard liboso koya monene neta na zo. Blanchard Mosaka, Blanchard Mosaka, apesa te tenda mbote na ya Wili Musheni koda mboka. Na ngai ya Wili Musheni. Et puis numéro ya contact nous rapidement. Ya Wili Musheni akufeli mama ya biso. Toke mpena asali bémission liboso ya tomba mare via na kar batexo mosaka kokende te, kokende te, kokende te. Ata radio moko abimelanga bafinanga ovie na matango opesanga so mbongo abinga kolela mama te no te tiaka abinga. Donc aza na kobotama eza option tete na maboko bangelo ma 22 par 6 immeuble. Sikoyo moto ya mosaka ngai mpe ya bino yeyo na postule kasi babi ukrech maibeka ukrech yorbek kwanza nga na kwanza yo kanga na kwanza mpe bino mingi bino mpe bokwanza ngai baprêtre to abcbg bawili lumi na frappe ako bapapito mbala. Il n'y a pas de kokisa kokikitata le roi des amunda kolo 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 masolo bato babetaka ya mamoto neti papa chéri. Hein? Donc, ba, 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 ya mol mol, les nobles, ya molindo sakombe, les nobles vieux des Ikoumaf, hein? Ba, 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 Jérôme Brown, ba, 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 ba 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 ba, ba Eva Chimanga, producteur na biso na États-Unis wana. Merci Mosaka. Numéro na pesa numéro, bina pesa numéro. Kasi te, merci kasi non, kasi na bi merci opesa numéro de contact. Respecta comme no comme Nzambe, yo comme Nzambe, so na respecta ko nazo ba mususu ba banga po oza comme Nzambe. Longola ka divine omona, ozo ata comme pasteur momona no no telemi no mo msondo. Numéro na ngai change te 09 98 12 37 12 09 98 12 37 12. Napesi Cisco Munongo collègue na nga mbote, napesi papa chéri mbote ebele, napesi honorable Patrick Bologna mbote ebele, pesa so Lambert Osango napesi mbote ebele. Bato to ako bamasta so omoni papier libaya akokota omoni moto ako tya epwa mpo baye na masolo ya sika akonde masolo akonde makambo akonde makambo sans ako mobuluku akonde avenue du Congo yango na koti tous les projets de société bato nayokaki yango mais a bien ya konde eza très bien or très bien eleki bien eloko ya bavele to baka danger papa sika aza danger danger eza na oyo danger eleki danger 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 eleki danger chéri maboso yo nayebani te Dekunta asilaki neti azongi na mpo nini voice ya nani tasali na salonga chakula shoka mpe papa chéri bon aza unité de mesure ya masolo oh, balidere na biso basala basiliko tolanda papa chéri abaki punda biso topunda check c'est pas pareil biso check biso tout okoti check c'est pas pareil esa ape eloko te biso tout esa ape eloko te monto alobaka ekomaka or balidere no mpe basala te bo babe ba leader babeta baple tikala omoni biso ondimaka ndeke babi ndeke makasi alakaka nzete so ake makasi afo ningana papa chéri atiki biloko kombe oyebi papa moto baka rdc eloko makasi oyebi mosusu akoma e ya ne nini e divine bono video chik opema na paye te masa chemin de fer yalaka na mpe nzela rai nzela komba bino nzela ntiku me moto afula komba chemin de fer aza bopesaki dime bopesaki dime rien Ingrid Betancourt quelle que soit la dire un jour abimaka abima ingrate a répondre à Félicita papa chéri te ko bozo sous prison. Merci beaucoup. Moi c'est moi moi c'est moi motema mabe boye jazz kavuvu. Oui bien. Aseni. Natali na émission batindi nga naza na problème neti namoni mpe na vie te natali kaka na internet namoni kaka na internet Wezenburg oyo aluki so baproblème kola internet Wezenburg mondele wana moto akutisa biso na bango Wezenburg soki Wezenburg te mpe na